Elongi mabe lokola liboro ya Sandra Mundibi. Na 5 na poto, eloko ya boye na kingo. Mama, oza millionnaire, okokufa. Bamundibu bako mindibu, soki mindibu bakobende kokakata bino shingo. Kingo akati yo kingo, ake kokuta nzoka eza manzanza na manzanza. Jael Show, olobi nga baviolanga, nayoka elengi. Bebe, keba na likata ya mosutu. Tuna Denis Dishosho, ayebisa yo, parce que ngai na Denis Dishosho toza baspécialiste ya makata ya mosutu. Yaya, ndenge nayoka sentiment, yaya, simbana na likata ya mosutu, oyoka elengi. Bebe, nga moko ntango bazosibanga, ah, ah, pesa nyonso rwandais, ah! Yaya, na balusa loketo. Jael bebe, ntango bazobetanga magoda na seti mibali, yaya, ndenge nabandaki kobalusa, pesa nyonso bebe, ah, ah! Yaya, nayoka elengi, nayoka elengi kitoko bien gu ayo awa. Mama, yoka ndenge seleso ezalaka kitoko. Yoka niso kofaiblir nga ope mwana este mille esprit. Sikoyo yo Roger Ngando, elongi lokola masoko ya nguma, aza wapi? Roger Ngando kokanisa likata ya likako, aza wapi? Ntango bokuta ngai, nazalaka mwasi ya libala, amibendaka na kamera ye nyonso. Nazalaka mwasi ya Roger Ngandu. Roger Ngandu, elongi lokola pipi ya bebe, Roger Ngando, elongi mabe lokola libolo badevierge, elongi mabe lokola libolo elingi ekota règle kaka. Nde Roger Ngandu wana, eh? Nde mobali no ya vie. Roger Ngandu, Roger Ngandu nde mobali no ya vie. Bebe, ata yo moko modératrice, bloqué, bato bazolela. Omona Jael, yo okoki jamais kolobela ngai eloko. Omwe ngai barwandais basiba nga sa sentiment na ngai, balala nga, basiba nga, nayoka elengi na balusa. Mais yo mama, omwe ngai nono o barwandais basiba nga sa sentiment na nga, pali ya yo, ah, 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 ah. Mwasi abalusaka na maboko, mwasi amikotisaka misapi, yaya, eh? Mwasi aza makasi lokola soso epose. Botala sikoyo Jael, botala Jael. Jael wana nani? Mwasi azomikotisa maboko. Tala mutakala lokola mokongo ya crapaud, mutakala lokola mokongo ya koba, eh? Manzaka noire na nzela ya lifunyi, nazomona kaka lokola goudron na nzela ya masoko ya Joele, lokola goudron mutakala. La première fois namoni na vie moto atiki mutakala filtre. Première fois dans ma vie onga namoni mutakala bati filtre, mais filtre ezosimba na mutakala te. Tozomona kaka biteni ya nyei na masoko, tozomona kaka biteni ya nyei na masoko. La première fois dans ma vie namoni filtre boye libolo. Première fois dans ma vie namoni filtre boye libolo, libolo eboyi filtre. Lobi Nga naboyi filtre, il faut bamona makunzo oyo ezobima na nzela ya masoko, hein? Mutakala eboyi filtre, basaleli biso filtre bamontage, mipende noire. Yaya, depuis namoni nabotami, la première fois namoni libolo eza lokola mayebo. La première fois namoni libolo eza na forme ya mayebo ya kopola, lokola manga ya kopola. La première fois libolo eza na esthétique te. Oyo ayaka koyebisa biso naza na bachampignere, naza na bachampignere, koya kotala champignere elali lokola matoi ya mpuku. Bachampignere oyo bandaki kokumisela biso elali lokola matoi ya mpuku. Tala libolo sikoyo monene, matoi ya mokuse. Abandaki koyebisa biso naza na champignere lokola ngomba ya Kilimanjaro. Champignere yango ya mokuse boye. Yayo, oza na faux libolo, oza na faux libolo, faux lidesu. Lidesu wana obandaki koyebisa biso naza na mama na lidesu. Nde lidesu wana tomonaki na video, nde lidesu wana. Libolo eza lokola likayabo ezangi moi. Libolo, la première fois namoni libolo eza na forme ya likayabo ezangi moi. Libolo ya Chanta, ya Joel Show, lokola likayabo ezangi moi. Tala sikoyo champignere abandaki kokumisela biso, eza songe lokola liboso ya bwato. Après yo oya kofungolelisa nga monoko. Mwasi mutakala public, mwasi azwa makasi, akomi filmer ye moko, abwaki na internet. Yo nani? Yo akozwa yo mama no na Afrique du Sud lero azozaidire tapote, bazosignaler live. Jaele, okutani, okutani lero oyo mama naza na mama no azolala na ambassade Afrique du Sud. Mama na yo babeta ye ta lisasi na mutu, basa. Bokata ata mama ne makolo, ndumba ya sida. Moto oyo abandaki kobalusa loketo mpo ya kolia makasi na kobalusa loketo, nde okomona Jaele. Soki bosi bokuti zela rando, eza résistance yaya. Bosi bokuti sikoyo Jaele, Jaele sikoyo bosi bokuti epa Pepe Kale, parce que ye abandaki kobina depuis ya Pepe Kale. Tikisela ya mata amatakali, Jaele ye wana na ndenge azalaki mokuse lokola Bozi Boziane, aza mokuse. Jaele ye wana sikoyo, Jaele, Jaele na âge na yo, mama, baningano bakenda ekole, yo oza kaka boye. Jaele, baningano baza na université, baningano na basection, yo oza kaka. Mama, okende ekole te. Ntango baningano bazokende kotanga, yo ozobalusa loketo epa Bozi Boziana. Ntango baninga ndeti ozalaka nosa soni. Moto amata avion na visa ya libolo, moto amata avion na visa ya libolo, visa ya masoko, moto amata avion na visa ya lifunyi na Poto, oya kosala nini? Jael, na Poto oyaka kosala nini na visa ya Jael Show? Bakomaka lifunyi na visa ya Jael Show, bakomi libolo na visa ya Jael Show, bakomi masoko, mapumbu. Nde eloko emema na Poto, nde eloko emema na Poto. Me nga visa na ye na sachet ya acer. Après lelo basi barejetaki demande na yo ya exil. Soki omoni moto akomi kovanda na ndako ne, obimi na foyer, baboyaki yo. Il faut finga Denis Nyakero. Yo visa no sese esila, visa no esila nanu te. Moto bapesako visa ya libolo, visa ya masoko, visa ya mastako, bapesa visa ya libolo na lifunyi. Mama mokolo lokola yo, baningano baza na bacamp de réfugiés, bazoluka Poto ya kitoko, me yo na yo na Poto ya libolo. Vie na yo ebandaka mabe depuis bomwana, vie na yo ebandaka mabe depuis bomwana. Soki bozomona moto aza makasi na lopela, les poissons, combien de parties? Trois parties. Site le mutu nde omoni Joel siko lope. Jaele, baningano ntango bazokende na losambo na ekodime, yo oza kaka kuna. Azalaki lokola moto ya liboma. Baningano baza na ekodime, me yo oza kaka kuna. Mama, baningano, bamama na biso babandaki.